Bonjour maman. Bonjour papa. Toza devant etando bato ebele baolanda banga bayeba toza nani mpo lelo toye tomona awa toza nani pesa biso mwa profil bato bayeba so oza nani. Naza mwasi ya Jules Kalubi, Jules Muniere. Donc maman mwasi ya Jules Kalubi, Jules Muniere. Oui. Awa toza epa na yo. Oui. Ndako toza eza nde place Jules avandaka. Oui. toyaki koluka juste tosola na yo mpo mokili mobimba oyo bayebi Jules Muniere baza komitungisama na problème oyo ekweli Jules Muniere. Bokangami ya Jules yo etake mwasi na ye oyo bozala ne ndako moko oyebi raison moko oyo bakangeli papa Jules? Nayebi raison moko te. Mobali na nga bimaki na tongo akendaki bayo koyebisa nga ke bayo kangi Jules. Esalamaki mokolo nini? Esalamaki lendi. Donc kobanda lendi ti lelo nde bakangaki ye. Est-ce que osalaki badémarche mpo oyeba place Jules azali to bokutani na ye déjà? Nasalaki badémarche, nakendaki bayebisaki nga kaza na aner. Nakendaki ntina aner me balingaki te nakuta. Babengaki naza suspect. Ah bon, na aner babuza suspect baboyi okota. Oui. Mais maman, na ndenge okenda osali badémarche na ndenge ozomonela makambo yango maintenant mpo na yo moko ozoloba nini mpo na bakonzi ya mboka na bakonzi ya parti ya Jules? Mpona bakonzi ya mboka eloko nazali koloba bosunga mobali na nga azobundela mboka oyo. Bosunga ye, nasengi pardon na kombo ya Nzambe. Bosunga ye azobundela mboka oyo mawa na bino ekitana na bomo ya Jules. Po esika ye azali ezosala bien te. Bapublie bavideo na ye nyonso tu. Komona video ya mobali na ngai esika ye azali esali ngai pasi. Na bana na ndako baza susu alezi te. Komona video ya papa na bango ezosala bien te. Bana bakomi kolela naza na eloko ya kosala te. Kobondela kaka mokonzi ya mboka yoka mawa. Yoka mawa aza mwana na yo. Alobelaka mpo na yo. Papa alembaka mwana te. Mwana ta asumbi kolemba ye te. Mama Denise yoka mawa yo za mama na biso. Soki mawa na yo te mobali na nga kobima te. Boyoka mawa bakonzi ya mboka boyoka mawa. Maintenant par rapport ya makambo na mono osengi mokonzi ya mboka bolimbisi oyo azali commandant suprême ye mpe azali magistrat suprême bayokela Jules mawa. Maintenant na niveau ya parti bacollègue na ye ya mosala bakonzi ya parti oyo Jules abanda kobimela ntongo midi pokwa kogangela nkombo ya famille na ye te me nkombo ya IDPS. Message nini yo opesa epa bakonzi ya parti? Bakonzi ya parti bakota likambo oyo ya Jules. Po Jules aza mwana na bino. Bakota makambo ya Jules. Po esika Jules azali ngai mwasi nini nazokoka te. Mama nayebi koza na émotion nakokanga miniti mingi te na ningai juste toyoka oyo ebima na monoko na yo. Mais banda bakangi papa Jules Muniere, est-ce que ozwi visite to ya bakonzi moko parti to ya bacollègue na ye à part bato batravara na Jules oyo bayebani toyebi conseiller toyebi Kitambukia bambote lokola mikolo toyebi l'enfant terrible Walesa toyebi Dominique Cardinal mpona kuti bango mpe awa mais bacollègue mosusu na baparlementaire debout à part ba-Antibal Moïse Maoka bakoko tokuti awa mais bakonzi ya parti estce babengi yo mpo bayeba ndenge nini na ndako ozali, estce condition eza bien ozolia to charge na yo ezokende ndenge nini? Bon bakonzi ya mboka batikali kobenga nga nanu te. Batikali kobenga ngai nanu te. Nazolia kaka na ngolu ya Nzambe. Merci maman. Na ndenge opesi biso occasion ya kosala interview na yo biso mpe na nzela ya ligne ya etando kolia moko bandeko baza libanda oyo basoutenaka Jules bayeba eta oyo oza nango na moment oyo na ndenge yo moko dévoile ke non jusqu'à présent ka motu mona parti pour cette communauté ayeba ata ndenge nini
au Zaleli. Tu as dit que bateau Gilles Kaloubi va contacter yo à travers ma collaborateur ou soit yo moko opé sa numéro na yo so beza ya resulato ya resulano ta conseil ba denga numéro na ezali numéro na nga ezali 089 69 28 927 kombo na yo bref eza nani kombo na nga ezali Binzambi Ketia Bintu Kalubi. Merci maman Ketia Bintu Kalubi na ndenge opesi biso opportunité ya solano na ntongo eza makambo eyaka na politique tosatandaka na kokangama uswati liwa po eza moko ya basacrement ya politique toyebi ke nzambe place azali aotika Kalubi te message oyo opesi ekoma tie mpa bakonzi ya parti bakoyeba ndenge bakosala mpona libération ya Gilles Kalubi biso na bino tokabwani wana merci bye kama batri pasi parti eza kokufa moshima ikananga chikapa bato balobi parti eza kokufa mena kabuya ezokangisaka mpola parti bapatikaki boulangerie ya mutu idepeseza kokufa nasengi tora dynamize parti bazokanga nga na biloko ezaka ntina nasali fo mpona kosoutenir FARDC bato nyonso po tomobima batindi mbongo il faut napesa mbongo na ministre de défense napesa mbongo na nani Kabuya yoki jalousie. Chef provincial de la police nationale congolaise, ville de Kinshasa, mon général, messieurs les commissaires provinciaux adjoints de la police nationale congolaise, ville de Kinshasa, messieurs les commandants des grandes unités, messieurs le chef de département et service de l'état-major du commissariat provincial de la police nationale congolaise, ville de Kinshasa, distingués invités et professionnels de médias, faisant suite aux instructions de son Excellence, Monsieur le Vice-Premier ministre, ministre de l'Intérieur, Sécurité, Décentralisation et Affaires coutumières, interdisant le port de tenue ou insigne qui ressemble à la tenue militaire des forces armées de la République démocratique du Congo, ainsi que l'incitation à la stigmatisation des personnes, à la morphologie nilotique et à la haine tribale, et subsidiairement à la circulation en date du 18 juin 2022 sur les réseaux sociaux des images troublantes de jeunes gens sans titre ni qualité, porteurs de machettes, habillés en tenue ressemblant à celle des forces armées de la République démocratique du Congo, se sont évertués au contrôle des véhicules sur l'avenue Inga, dans la commune de Bandalungwa, à la hauteur de l'immeuble Yesu Nijibu, dans le but d'attenter aux paisibles personnes à faciès nilotiques. À cet effet, les services de sécurité ont été mobilisés quant à ces, en vue de traquer les auteurs de ces actes, car ils ont la mission de faire respecter la loi et, le cas échéant, rétablir l'autorité de l'État. C'est dans ce cadre que sept auteurs des actes décriés à Bandalungwa ont été interpellés. Il s'agit de M. Kazaku Casanova Adolphe alias Samaton, Tombola Loboko, domicilié sur avenue Lopori numéro 33 dans la commune de Kassavou. 2. M. Lelonzita José alias Coach,
domicilié sur avenue Niangara, numéro 167, quartier Sayo, dans la commune de Ngiringiri. 3. Monsieur Wechinjazi Ngongo Issa, domicilié sur avenue Canas, numéro 490, quartier résidentiel dans la commune de Limete. 4. Monsieur Kalunga Kiki Grace, domicilié sur avenue Maïpili, numéro 138, quartier Mombele, dans la commune de Limete. 5. Ndiwa Sana Job, domicilié sur avenue Mpaka, numéro 47, quartier Mfinda, dans la commune de Ngaliema. 6. Monsieur Kabuya Chamakanda Daniel, domicilié sur avenue Boulungu, numéro 30, dans la commune de Makala. Et enfin, Monsieur Kaloubi Mbouyamba Gilles, domicilié sur avenue Lukala, numéro 12, quartier Luboudi, dans la commune de Bandalungwa. Ces jeunes gens ici présents sont auteurs des actes répréhensibles par la loi, à savoir la xénophobie et la stigmatisation au préjudice de certaines personnes à cause de leur origine et morphologie. S'agissant de M. Gilles, de son vrai nom, Kaloubi Mbouyamba, alias Mouniere, dans son populisme et à la recherche d'une vaine gloire, s'est rendu coupable d'actes répréhensibles par la loi. Il est de signaler également la saisie d'une bonne quantité que voici de tenues semblables aux tenues militaires entre les mains des opérateurs économiques en train de le vendre principalement au marché central. Le service de sécurité rappelle que la République démocratique du Congo est un état de droit, comme le veut le commandant suprême, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République démocratique du Congo. Cependant, la police a le devoir de faire respecter les droits des uns et des autres et d'empêcher que ces droits soient violés. À cet effet, le service de sécurité demande à tout celui qui détiendrait pareille tenue chez soi de les déposer au poste de la police et ou de sécurité les plus proches. Tout contrevenant subira la rigueur de la loi. Merci. Ok, ozosenga nini pa mkonza mboka? Nazosenga mkonza mboka akota likambo ya papa nanga. Papa nanga bundelaka alamukaka 4 chaque jour kokende kolobela ye atika ete. Papa. Bonjour monsieur le journaliste. Ya tokoti bino et pas président Gilles na éviter moi liloba nini ko par rapport ya station ya président Gilles quand même. Nga naza bongo conseiller ya président Gilles na lisanga mubimba sans formal. Toza na régler makasi so tali biso na bilo yo comprendre que toza vraiment tristé. Likambo toza na ngwa eza pasi bokangami ya président Gilles. Toza na ndenge musu ya koloba te. Tozolelela nzambe na lola, tozolelela ba autorité ya mboka, tozolela ba kambi na biso to ba cadre na biso ya parti IDPS. Bakota problème oyo solution ezala. Awa na ndako tokuti batu na forme ya matanga. Baza kolela président Gilles. Ya motu ya lisusu makasi kolekezali santé na ye moko pe ezalaka bien penza te. Bien qu'azo servir parti, bien qu'azo servir mboka,
mais santé na etungisamaka kokaka baplace wana te ye aza mutu moko asme etungisaka ye makasi mpenza. Oui, santé na ye ezaka mwa donc tozolela de sorte ke azala libéré atako mabe alaki eza ya solo aza moko ya mutu aservir mboka na kitunga ya bato bakendeke wenze bolamu ezalaka mabe mpe ezalaka bayokela président Gilles mawa aza papa ya bana bayokela ye mawa vraiment totala kaka ngambu ya mabe te mais totala mpe bolamu oyo ya servir parti oyo abetama anyokwama akangama apola bamvula andima bariske nyonso ya vi na ye meme bato ya quartier bazo kochola ye mvula na mvula ndenge aza wana yokanisa kozwa nini eloko ndi akendaka koluka kuna kotelemaka na base ya nzete kaka kokende kolobaka bilobaloba me ntango ye azosala mosala wana azosala yango mpona Congo Kinshasa azobunda mpona peuple congolais me lelo aza victime ya solo tondimi l'État akoki kokanga moto soki aza na baraison moko boye na kati ya dossier me na yango biso tosengi na Mokwanto Mbolo Momai président de la République mokonzi yo nde commandant suprême papa yoka mawa kota likambo ya président Gilles vraiment kota likambo ya président Gilles Mokwanto Mbolo Momai kanisa ndenge nini Gilles atamboli 26 provinces Gilles atamboli 24 communes Gilles atamboli pona ko redynamiser parti oyo IDPS toyebi ke kombeza makasi voire même na kati ya parti mais toza na mingi ya koloba te totomboli kombo ya Yesu Masiya toza na ndako na ye soki toye kotala mwasi oyo te toye kotala bana oyo te nani akoya kotala bango mais bitumba oyo Gilles abundaka eza mpona mboka bolimbisi vraiment tosengi bolimbisi na baautorité compétente nyonso ya mboka tosengi bolimbisi boyokela ye mawa azala libéré santé na ye mpe etungisaka ye mpona baautorité ya parti na biso IDPS biso toza bamembre tozolela ke bakota likambo oyo kotika Gilles boye ezali kosakrifie ye parce que Gilles atambolaka te na kombo ya papa to mama oyo aboti ye et d'ailleurs pour votre information mama ya Gilles apikaki crise aza na hôpital alors eza pasi koyoka mwana oyo asungaka yo mwana oyo abatelaka libota akangami kaka boye madame na ye tosali na ye badémarche lelo eza 4e jour depuis lundi ti lelo jeudi azomona mobali na ye te bon tokoloba nini tobondela kaka tosengi pardon mpo na ye bakadre ya parti bayokela ye mawa vraiment balimbisa ye bakota problème oyo batala kaka ngambu ya mabe te bango mpe batala bolamu ya Gilles parce que Gilles komba neza ya lelo te même ntango na koloba sika ya boye papa Tshisekedi na se ya mabele ayebi ke Gilles aza na problème mais eza lito papa tikelaki ye ndenge nini bato bakoki kotala ata ngambo ya bolamu na ye te vraiment lelo Gilles akomi sacrifié biso tozwi pouvoir mpona concevoir yango biso tozotala misu na musika tolobi tozotala 2023 tokoprépare 2023 ndenge nini toprépare yango na matanga ya Gilles toprépare yango na pasi oyo ndeko aza na prison toprépare yango na lolenge nini tala libota na ye lelo ndako ekomi na mawa bana bakende sous classe te bazofanda malamu te famille mobimbe to ndi alokwa matanga biso nde tosengi na bandeko mosusu badégage nano parce que forme ya kotonda na ndako boye ezozala mpe signe ya malamu te biso tolobi yango mpo toza baproche na ye nga naza moko ya baconseiller na ye mpe conseiller ya kati ya sans formol oyo epai wapi parlement debout oyo ye moko azali mokambi nango. Bonjour. Yo pe na koto ya président Gilles na éviter le bani no polo pour la arrestation ya président oyo benga Gilles Kaloubi Gilles Munyere. Bon mpona problème ya président Gilles tosengi na bakonzi nyonso oyo ya parti oyo ezotala parti ya biso ya IDPS bakota na likambo oyo mpona président Gilles. Président Gilles baza baige bato babundeli mboka oyo donc ya l'opposition président Gilles bazalaki kaka bato nyonso bayebi ke Gilles Munyere bato oyo babandi kolobela mpona parti oyo ya IDPS toswengi epuis na mokonzi ya mboka le même yemei Félix Tshisekedi Antoine Tshisekedi Tshilombo Mokwanto Mbolo Momai ya Kanyinda tala problème ya président Gilles Munyere tosengi vraiment libération ya Gilles Munyere. Gilles Munyere na epa bakonzi ya parti na bakonzi ya mboka. Merci beaucoup.